Rose Bombo officiel, Rose Bombo officiel, Rose Bombo officiel, Rose Bombo, Rose Bombo, Rose Bombo. Tanga ye, makambo ezali, tanga ye. Rose Bonbon officiel, votre chaîne d'actualité, abonnez-vous massivement. Bonsoir la Chine, bonjour, ça dépend ya air oyo ba chinois na ba chinoise nyonso ba Rolanda, papa Tumba Tumba, baleine de la presse, son excellence ya ba chinois na ba chinoise nyonso, baleine de la presse en personne, na koseka na esengo na ye kosolola awa na la Chine. La Chine na bana palamiga. La Chine minduki tuna sa mama ni mama. La Chine, la Chine balobi libala nde libala, libala nde libala. Karine Mokonzi aza koconfirme masolo, bayini bajaloux bafitole bosambwe na bino. La Chine, union fait la force. Unité, unité na la Chine elalisi batutu kao. Nalobi yango bien, unité na la Chine elalisi batutu kao. Mama Bibisha Makopo, l'éternel mama, bengelanga Rose Bombo, bengelanga mère Fashion de Nantes, bengelanga mama Anna Mokonzi, bengelanga Choupette, bengelanga bato ya 100%, bengelanga Xbox, bengelanga bandeko tu, yebisa bango la Chine bana polémique. Bamama baza bamama, bandeko ya basi baza bandeko ya basi. Tokangi deja matoi na biso. Oya koya, oya kolobetali ye. Bamama babongisi, bamama bana problème te. Bamama na bana na bango. Bolingo moko ezanga suka. Bolingo ezanga suka. Na nzembo Karine bayemba nzembo moko, bolingo ezanga suka. Yango wana na cadre ya libala esengaki baleine de la presse aloba mwa bongo mpona kolakisaka bamama baza bamama na biso, bayaya baza bayaya na biso, bandeko mpe baza bandeko na biso, biso tout na unité. La Chine moto akokota lisusu te mpo adistraire biso. Biso tokaka na bit moko na la Chine, tokaka na bit moko, tokotumba na biso te, tokotumba bani makwakala, tokotumba bazozo mosusu. Me oyo tali ndeko na la Chine, tokoki kotumbana ata mokolo moko te. Yango wana togarda toujours maîtrise. Tala lelo oyo, tala lelo oyo bazozo bazangi baactualité, bazangi makambo nini na koloba. Bacomprendre ke la Chine eza grande puissance. La Chine eza kaka la Chine, etikala kaka la Chine. La Chine eza kaka la Chine, etikala kaka la Chine. Yango baleine de la presse aza kobelela mbela na bato baza kosunga Karine Mokonzi mpo na libala. Bosunga Karine Mokonzi mpo na libala. Libala wana efo ezala magnifique. Libala wana efo ezala eloko moko boye lokola omoni lokola bafete oyo tofetaka ba le 30 juin, ndenge mboka to ezalaka kao bazosepela jour indépendance na bango. Eza lokola libala Karine. Bokoki kondimaka Europe to kozala kao mpona kotala bilili ya mariage ya Karine. Papa Tigre en costume, Karine Mokonzi en voile. Papa Tigre en costume, Karine Mokonzi en voile. Bino bandoki internet, bino bazozo internet, bino bomoni ndenge bilenge baza kosangisa bamambongo na bango, baza kosangisa, baza kosangisa. Bomoni ndenge bamama baza kosangisa, baza kosangisa. Cela veut dire que makambo ya bien ezali. Libala wana bokomona bakado, mbongo kobambama oyo kutu bokokomprendre te. Eza concert ya musicien oyo to nini? Eza mariage oyo to concert? Baspectacle bongo Karine Mokonzi aza kokomisa yango na bamariage. Mariage ezali su te bakado, baenveloppe, non. Yaka pene na moto ya papa Tika, bando bamba 100 €, 200 €, 300 ntina 10 000 €. Karine 100 € ntina 20 000 €. Makambo wana sikoyo esalama na mariage ya Karine. Tolingi masolo sikoyo echange forme. Tolingi tumba tumba ezonga na la Chine après mariage. Bazozo tu bakoya mpona kodestabilize, bakomona biso na nzela na bango. Nalobi ya bazozo tu bakoya na nzela ya Karine, na nzela ya la Chine, bakomona biso na nzela na bango. Tokoloba oyo esengi ya koloba. Baza na château na bango, biso sikoyo toza kokengela bango. Oyo. Oyo akomeka kotumba kobwaka grenade, tokokanga yango, tozongisa yango mpa na bango. Tokotumba sans modération, tokotumba sans modération na niveau moko bato bacomprendre te. Baleine de la Presse nakobanda koyaka boye à tout moment avant mariage mpo na réconforter lisusu bandeko na ngai ke bacotisation ezosalama. Bato oyo nanu bapesi te, bapesa na baplace oyo bakosala bacotisation, c'est très important. Tozalaka te la Chine ya mbebo, tozalaka te bachine ya commentaire, tozala la Chine oyo ya baaction, tozala la Chine oyo basoutenaka Karine ndenge bandeko tout bamesana na kosoutenir Karine, pour ne pas citer les noms. Biso mpe bainternaute tosoutenir initiative oyo ya récolte, ekosala bien mpo na mariage mpe eleka kitoko ndenge kaka Baleine de la Presse alingi. Karine aza première fille internet osala mariage oyo nano esalama te. Karine aza madame YouTube akosala mariage oyo no bamariage ya bongo esalama te, oyo ke bato kote baondovanda baondotala mpena film ya mariage ya Karine lokola bafilme ya Dona Beja, lokola baimpresse ya New York, lokola bafilme ya Rambo, lokola bacommando Libération, mpo ekotikala bato agrave na mitema. Mwana oyo bafinga, bahumilia, tala lelo abali. Moto bakangisa, tala lelo balongola mosala, tala lelo abali. Eza histoire. Karine akomi modèle mpo na bafille ebele oyo baza badésespéré, baza badésespéré, bakanaka lisu te bakobala un jour, bakobota te un jour. Bolongolaka espoir te, bolongolaka elikya te, bozalaka toujours na kondima soki oza na Nzambe. Karine yo wana alakisi bino azalaki na kondima. Nani akanaki ke Karine akofanda na château? Nani akanaki ke Karine akoki kobala? Nani yango akanaki? Mutu moko te atikali kokana yango, mpe mutu moko te atikali kondima yango. Eza mabongisi ya Nzambe na bana na ye. Diable amekaki kofofile, azokota, azokota, azobima, azokota, azobima, azokota. Tokangi diable na maboko, tobaloli diable, tobaloli ye, tobwaki ye bisika bikauki ye wo. Bato nyonso basambelaka epa Bostra, mbote na bino e. Nzambe ya Bostra aza kosala. Bato nyonso eglize ya Mama Olangi, mbote na bino e. Nzambe na bino aza kosala. Bato tu bapriaka na katolike, mbote na bino e. Nzambe na bino aza kosala. Bamizilma nyonso, mbote na bino e. Nzambe na bino aza kosala. Nzambe ya mutu nyonso na façon ye asambelelaka epai na ye, Nzambe wana aza korésoudre baproblème na biso, Nzambe wana aza koede biso, aza komonisa biso monene na ye na makambo nyonso toza kosenga na Nzambe, aza kosalela biso. Tolelaka epai ya Nzambe pendant longtemps. Nzambe, okoki kopelisa mwinda te na vie ya Karine liboso na ye? Nzambe, okosalela Karine makambo ya bikamwa te oyo mokili ekobelele koganga? Nzambe, okoconfondre bayini ya Karine te? Tobelelaka yango, mais tala lelo Nzambe arésoudre to arésoudre te, arésoudre. Nzambe ayanoli to ayanoli te, ayanoli. Yango wana na la Chine alobi ke cette fois-ci bacommentaire ezalaka nde lokola mbula, bapartage lokola mbula, baj'aime lokola mbula. Et surtout soki tokodefendre Karine Mokonzi, il faut bamarkaka mpena présence na bino mpo na mituna bango bayebaka lokola ke bachinois baka lisu te, lokola bachinoise baka lisu te. Mais Karine alakisa bango ka force. Soki azosala en direct, oloba eloko moko 1200, 1400, 1500, cela veut dire force ya Karine eza kaka yango wana. To accompagner Karine ntina suka ya makambo oyo, to accompagner Karine na libala na ye. Soki to accompagner Karine ntina na suka ya makambo oyo ya organisation ya libala na ye, ekoede biso mpenza makasi. Bainternaute nyonso, bachinois na bachinoise nyonso, nazobelela kaka bomoko, nazobelela kaka unité oyo ezongi na la Chine. Et demeurer pour du bon, et demeurer pour du bon, pour du bon, pour du bon. Après mariage baattaque ekoya, biso nde tokogere baattaque wana. Karine ogere attaque wana ata mokolo moko te. Akipe papa Feli te, akipe bana te, ekipe baattaque ya bazozo, bafemme sele, bato babota bana bamona batata te, bato babota na mibali ya bato, akende kokipe bango. Biso nde tokogere makambo wana. Ndenge biso tokogere makambo wana, cela veut dire que match eza bien na la Chine, makambo nyonso eza bien na la Chine. Bamama, bapapa, bandeko tu basalaka balive, tobeta. Tozobelela na bandeko bazosala récolte, bacontinue kosala barécolte na bango na bacoin nyonso bazosala mpo na kosoutenir mariage ya Karine Mokonzi, oyo ezali mariage moko historique. Mwasi ya liboso ya internet aza kobala, mpe aza kobala mobali nini? Papa na biso Feli. Mpe bavandaka na ndako nini? Bavandaka na château. Eza historique na bavie na biso. Il faut tozala wana la main dans la main, tosoutenir concert na biso, mama na biso, yaya na biso, ndeko na biso, mwana na biso, koko na biso, Karine Mokonzi. Ekosala biso mpena bien makasi. De la part ya Rose Bombo, baleine de la presse, nayaki kaka mpona faire passer bino message oyo. Nakokaki kofanda nango na motema te sans pour autant natanga mama Bibiche Makopo, sans pour autant natanga mama Bibiche Umu depuis Los Angeles, sans pour autant natanga mama Anne, mama Fashion Choupette, kotanga Margeline Kaninda, kotanga bandeko wana tout, Xbox, bamère Fashion, bango tout, bamama Anna, bango tout. Toza na bango ensemble, toza na bango toujours ensemble. Tobunda mpo na Karine, tolonga na makambo etali ya mariage, mpo toyebi déjà tolonga mariage wana ezala ya kafukafu. Nanu mariage ya fi internet moko te esalama bongo. À la prochaine, bye bye.